Mwana ya Kongo, boyeba ke affaire bakuluna ezongi lisusu makasi na Masina, mingimingi na quartier 3. Malgré mikolo oyo elekaki batumbaki moko, me esalaki mabe mpo bamisalelaka justice. Ebongaki ke bakanga ye, bamema ye na leta, me bakuluna yango mpe balingi kotika te. Botala bana mibali oyo, botuna ngai, bakangi bango wapi? Bakangi bango na Kulumba, epai ya commandant David Pala, oyo azala commandant na pwesho ya Kulumba, Masina, quartier 3. Tellement ke bana mibali oyo baninga balalaka ya bango, baboya article 15, bamipesa na likambo ya kokata, ya koyiba, ya koboma mpe ya kobotola. Yango esali ke lelo bakwei na filet ya la police. Ya bino moko, boyoka ndenge nini la police mpe la population babetisaki mbonda. Merci beaucoup pour la question. Soki omoni ebele ya population boye, cela veut dire population aza na esengo, esengo ya komona.